Bonjour, bonjour la famille. Maman Bijou naeka kosa la bino publicité à maison de passage na biso o ezalaka na matonge na Iribu A37. Auberge na biso ezawana pona ndeko oyo yozotalanga. Maman Bijou alobiso ko lingo kele na yo congé na kin. Ko hésiter te tozara na adresse kaka moko. Na matonge na Iribu A37. Benganga ozwa place na oya kolala sino okorate. Maman Bijou alobi et pas na biso tozala toujours plein. L'appartement na biso bandi à partir ya $15 par jour. So ko futa na Europe ko futa na euro. So ko futa na Congo ko futa na dollar. Maman Bijou alobi oya $15 wana so ko yeko umela. À partir ba 3 mois tozala na $10. Yaboye ezawa pika kipa ya Maman Bijou. Maman Bijou alobi merci d'avoir opé sa confiance, vous allez toujours là pour la repérer sa numéro à téléphone n'engé pas ya batou. Maman Bijou alobi il fait la force. En tout cas bande kolanga. C'est dans autre tambola tamsu na makolo. Na komi na place oyo. Na sepela makasi parce que Maman Bijou avant d'aller na village. Au mon église na biso. Wana église na biso esika moi nanga moi si blessing. Azwa ki première communion na ye. Omoni Maman Bijou avant d'aller na village. Omoni babilanga la biso ya village yango yo. Omoni banda kwana na musika kuna. Omoni banda kunenge etandami Omona ata kioske moko liboso te. Okomona ata terrasse moko liboso te. Okomona ata soki mama mwa te kamikate liboso te. Donc bomoni mokili ndenge eza calme. Mena ki calme wana batu baza na kati ya bandako wana bomoni batu baza na kati ya bandako wana bozomona mokili calme. Donc naza waka ngamoko. Oti komona ba garçon mo baza kotoyo. Baza na mwa coin kuna. Bozomona elikolo bateke batu baza na kati ya bandako te batu baza na kati ya bandako. Ona kokolo baneti sima ya bandako na bango basima ya bandako na bango yango oyo. Donc babilanga oyo ifeza peka ya bato baza awa. Bazaza awa ya baza na mwa bilanga na bango basala. Ozomona village na biso Maman Bijou avant d'aller na village. Toza calme, toza kimia. Na église na biso pembeni. École bana ezala na venir kuna ya église. Donc Maman Bijou avant daka na village. Village na biso yango yo bandako na biso yangwana. Donc c'est ça quoi. Alika ko lakisa nde mokile ba mindele vanda calme, nde mokile ba mindele zala kimia. Awa mutolanda vie privée ya mutu azalité. Mutolanda vie privée ba to azalité. Awa mutasenga muninga Mungu, mutasenga muninga fufu nanga kutu etebi. Makambo na poto et pas la biso to yebi yango te. Donc c'est ça quoi. Mais et arrivaka netinga voisine nga moko lelo uti ko senga nga ya mundele auti ko senga ngai papier essuie tout. Ba mouchoir ba papier à cuisine wana auti ko senga nga ngo asengi nga na pesi rouleau mobimba. Mais makamba boye ekoki ko zata stam sous dans ekoki ko sala ma depuis to kota na balopango wana ça fait au moins 5 ans. Oh, c'est la deuxième fois à Sengangai. Tout à l'heure, Sengangai miliki parce que ça rappelé kaka dimanche. Je sais pas la dimanche, biloko magasin ça la ya kokangama. Les lopeza dimanche na moni avec Sengangai papier à cuisine. Donc pour moi mokila ba mindele ndenge za kitoko. Maman Bijou lobi songi penza ba voisin to yebi yango te. Mutu mutaki pa vina ye. Et puis les soucis moi mokindenge za kimia baton so bazana bakati ya bandako na bango voisin moko ta bimisi awa moto amikate ezate. Donc nzamba sala vraiment mokilo mystique ayo kansa batu bazate nzoka batu bazali vraiment mutu songi kuya na ona poto te parce que surtout so vandi na mboka Maman Bijou ko saluer na yo ozanga mutu otonga oko mutonga banala nala ça va Nanushka, coucou. Omoninga na mbala biso. Maman Bijou za na bapoko abwe na beta amatu. Po ba lubi kotambola makolo eza bien makasi. À suivre, ninga na filmer biloko mboka Maman Bijou avandaka. Bye yo. Na moni siko batu bakomoleka.
namoni mama mwazo ya na mbwana yeso kuna bato bakomoleka depuis na telemaki aso 30 minutes na mona bato te mboka modele nini mama kelela bato mboka baba bijou de matata donc mo bapokwa boye mo ebimi makasi nga bino mo banzo kitala bimana ndala na biso sana pipi comme ça na mata na laxi bino mboka na biso mabe sika eye na kati ya matonge auberge na biso ezali wana pona ba séjour na bino botala ndenge mama bijou abongiseli bino place ya kitoko ya kolia place na biso ya détente toza na malewa oyo tolambaka kitoko na kati mama Nadine azozela bino botala tokoti na appartement numéro 5 oyo mama bijou alobaka chambre ya pamba. Chambre ya pamba na biso toza na douche, debout ya propre, toza na lit à 2 personnes, toza na climatiseur, tokoti na appartement numéro 3 o pe lisusu ezali kaka chambre ya pamba. Na kati ya appartement numéro 3 eza na TV, eza na frigo, eza climatisé, eza vraiment propre makasi botala toilette nango. Appartement numéro 5 oyo tokotaki liboso bomoni siko tokoti na kati ya salon oyo tobenga yango appartement numéro 6. Appartement numéro 6 oyo ekomaka 2 chambres na appartement numéro 5 botala cuisine na biso ndenge eza kitoko toza na ba chambre salon cuisine toza na chambre salon cuisine toza na 2 chambres salon cuisine toza pe na ba chambre simple botala place tobongisi pona koya kosala mwa repos bapa ya koya kovanda botala appartement na biso ndenge eza kitoko appartement numéro 1 oyo tokoti na kati ezali appartement moko donc eza na rez-de-chaussée eza na $40 par jour soko koya koumela mama bijou alobi kobanga te mama bijou sololaka na ye kitoko botala appartement na biso ndenge eza kitoko botali toza na salle à manger botali bakiti na biso ndenge ezali propre botali cuisine na biso ndenge eza kitoko ndako na biso eza kitoko sécurité eza assurée mama bijou alobi benga ngai okozala jamais d'ici botala ndenge mama bijou abongiseli bino ba appartement na biso mama bijou alobi mbangu de pe malembe tokokoma botala mosala na biso ndenge ezotambola kitoko mama bijou alobi toza na problème ya maite toza na problème ya courante toza na départ unique toza na groupe tema na yo ba appartement na biso tobandi à partir ya $15 seulement ozwi chambre na yo ya kolala ya bien soki pe okoya koumela koleka ba 3 mois chambre wana ya $15 tozorango kaka na $10 balobi ya boye bozwi wapi soki kaka epa na biso na matonge na irebu A37 te mama bijou alobi solution eza epa na biso ya boye nanu ezala te tosaleli bino boutique na kati ya auberge mama bijou alobi asali boutique na ye na kati ya auberge okoki kozala na posa ya komela vin okozwa vin na kati obosalaki mwa dodora na yo na poto okomona dodora na yo na kati ya auberge na biso mama bijou alobi obosanaki kado kobanga na yo te mama bijou azweli bino solution na kati ya auberge na biso oyo eza na matonge na irebu A37 botala ba ombia botala ba savon ya ombia ya mbuma ya ombia ya mai botala mama bijou atie ba maquillage na tie ba anti-age mama bijou alobi kobongisa loposo eza place mosusu te kaka na matonge na irebu A37 olingi osombela mutu mwa montre ya kopesa mutu kado okozwa na kati ya auberge na biso na boutique na biso oyo eza na matonge na irebu A37 mama bijou alobi biso nde makambo tala toza na ba maquillage toza na ba dentifrice okoki kobosana dentifrice na poto okozwa epa na biso tozali na ba papier mouchoir oyo ya original euti en direct na Allemagne botala toza même na ba bande hygiénique mama bijou alobi boutique na biso nde makambo boutique na biso eza na matonge na irebu A37 okoki kobosana na yo chargeur na yo na poto kobanga na yo te mama bijou atie tina ba chargeur mpona kocharger téléphone mama bijou akanisi bino na nyonso toza na ba coton-tige toza na nyonso okoki kobosana eloko na poto kobanga te kaka place okolala place okosomba biloko epa na biso totekaka pirate te botala biloko na biso ndenge eza kitoko oza na posa kosala mutu kado yo oza na yo na poto contacte mama